tangilangai ba résultat na ba soki c'est sûr asa mwana nga to mwana oncle donc na makambo bochanga entre la voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu es bien, oh Vincent Chilouise, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité dans l'actualité. La voix du peuple. Très heureux, chers amis, téléspectateurs de la Koyeba qui vous a ébélé à travers le monde pour suivre cette émission Vérité en face à la voix du peuple. Merci beaucoup na bandeko yo bazo ko continuer ko s'abonner bandeko bazo continuer ko tikela biso ba commentaire bandeko bazo tikela biso ba like na bango bandeko baza ko partager émission yo. Merci beaucoup. Chers amis téléspectateurs, nous sommes là pour un nouveau cas. On se retrouve juste après. Merci. Voilà. Chers amis téléspectateurs, Vincent a eu une opportunité. Le pan où il y a 20 sur 20. Nous avons na Kinkole Plaza. Nous avons na Kinkole Plaza 20 sur 20. Ils ont déjà mis en valeur. Awa mutoro continuer en parce que muto azalango a check en ils arrivent peut-être à salango le rôle la salle batubaya ressemble la mais c'est tellement vaste que okogi même ko sala ko diviser en comme ça on a deux chambres salon et puis encore une autre pièce où ils ont mupandi ils ont pièce mon père munene 20 sur 20 tous en Kinkole Plaza yamala mozani na opesa bino obeta mno lisolo na simala biso ils ont na ndeko moko kaka zape congolais à sali site touristique. Ils sont en plein chantier. Je pense que je parle la permission, il y a une image mais ils ont un site touristique qui a Kitoko Oyo à Sali et Mouto Osomba Awa Mayele a Ripe la auberge a Ripe la maison de passage parce que Batumi Banoya na site touristique naye mingi ba ozape na posa yaki ola zonga kuna place à Zalaka Lingala la naye Alexata naye donc a eza opportunité o nga na libino na primo ya bien donc a déjà même ko modifier on sala vraiment maison de passage ya bien pour la site touristique o eza na sima o ya kitoko basali yango donc place on nga na temi na site touristique eza 3 minutes na makolo donc comme je pas la permission ya rolakisa ngo parce que eza logo ya mutu moi na la xebino eza te mais la mutu aza intéressé à routine na ndeko na ye aroya ndeko tanga roya to yo moko so intéressé tant roya sur place a romona yango comprendre que et si ko tozali les opportunités ozanga na poto okoza ekoko m'appelle source de revenus na yo osilisi ndako eza awa ochango logo la maison de passage na yo ko sala ngo pe Airbnb na yo oza ke mutu tanga aye site touristique wana asilisi ayala lipongi na ye awa ochie ba condition nyonso et ozala bien donc et ça on a bon amuke lupango eza 20 sur 20 benga Vincent na numéro yo osomano lupango ngo osala maison de passage Airbnb na yo to ndaku na yo pe soko lingi comme ça tant on na site touristique quand je parle de site touristique comme je dis j'ai pas le droit de filmer parce que na sengi permission te sinon tina ndeko na a romona ngo tozana Kinkole Plaza entrée plaza soko kotiwa entrée plaza ti awa la mutuka c'est moins de 10 minutes au Komi Awawa et puis au Sali à faire. Donc pour les gens qui connaissent l'immobilier, ça c'est votre business. Au Roko s'appelle là. Merci. Bobé Mara, numéro 25. Merci. Voilà. Tout à l'heure, dans le Goloba, que tu es pour la Kayasika. D'ailleurs, pour rectifier que tu es pour la Kayasika, mais tu es pour la suite. Il y a Vérité en face. Aussi là, bon Golanda, Nicolo Tegoleka. Concernant ndeko mobali oyo a se retrouver qui na situation moi si na ye par rapport ya ba problème na bango ya coutume et c'est nga qui pour abota fois bimana na noko et selon makambo yo ba memaki comme message a et pas bandeko na ye c'est que ndeko moi ça se retrouver qui moi no aboti ezali moi na noko et notre frère Azaki tout le monde a qui réaction la fois passée mais après
totalisa qui est que a en vérité en face tokutana na baka ebele baka oyo ezalaka ki bosali likambo bozomona penza ke mwana wana aza ya mutu boye mais boke na test à ADN ebimi makambo mosusu. C'est pourquoi lui-même il a mis ses moyens pour que toluka koyeba mwana aza ya nani. Eza mwana ya noko to eza mwana na ye parce que mama pe akoki ko se tromper lelo batu mingi bapesa bango ba papa baza ba papa na bango te parce que mama kanga ye ba mukolo zemi. Alors que lelo la science a tellement évolué qu'on peut déceler facilement papa ya mwana. Et bazawa, mais sauf que on a voulu un peu restreindre la situation to bengisi ye mukolo papa donc de connait ça mobali na de quoi moi parce que jusque là notre sœur Wazali moi sinaye a boyi complètement même pour nous solana ye ata la caméra té penser que ngana kocha ba caméra cachée dans autres elle n'a pas voulu vraiment ko solo là donc on est toujours en train de passer par des intermédiaires pour tout cela parce que pour na ye azoba va filmer ye peut-être au légal là-bas YouTube tout ça. Et nous avons quand même réussi à vous ramener grande sœur Naye et elle va aussi nous donner la suite. Il y a Néni Maramboleka qui a famille après Koleka a en émission. Pour vous rafraîchir la mémoire, on sait qu'on a Château Kolo à Tchelabiso, moi parti émission et plutôt Zonga, plutôt Yamba Bandeko, pour qu'ensemble, tout le temps à tester ADN. Merci. Problème oui même biso et pas na yo ezali biso na famille baboti biso toza misato ndeko na biso mbali Ezaris nanga Olga na Sephora baboti biso misato bon ba réalité ekomela biso na famille eza que mwana mwasi nyonso po abotami na famille na biso ava ake de liboso abala azala heureuse il faut aller kana noko donc na kolekana noko na sens ni faut ba vivre le coup la mwasi na mobile et tant bakosala bakobima mwasi na mobile nde ok kosala vie na ye ailleurs kinchudité bon nayebi te bakuna yo kaka ba famille musu babenga ngo bakinchudi na yo biso nga na ndenge nga na botami na famille na yebi eza bongo bon nayebi te ba famille musu kombo za kani mais abino za comme kinchudité te biso za kinchudité to comprendre ngo bien. C'est-à-dire, moi, si moi, na nyonso na kati ya libota na bino, côté de bobotami, sora linga kene libala. Il faut bimana na noko na ye. Oui. Donc, noko fa fungola nti, la fa banana noko, après soka bimina noko. Mobali pas zo robala yebi ke moi sina zo ke bimana noko na ye. Non, ah oui, bate. Wana yo zala ka secret ya famille na yo moi Cécile. Donc mobali awe bate. Et biso dinge mama boteli biso na papa biso. To mi benda na kada matoi po to ebi ke mama nzambe koma kala nde mingi ezaka banosela mingi ka babokoko mababa o yango eza famille na biso mais biso mama na biso bande ko benda biso matoi e papa bolanda manzela wana te bolanda nzela te bolkanga mana nzambe na kata nzambe solution ko munana e to mi benda na ka matoi famille biso nzambe azali kola ba coutume azali kola makambo oui biso nyonso donc abende biso matoi et to tambolaka na principe wana to yeba ke lobi nzambe a osalaka quelque chose pour qui c'est leki nzambe te nzambe azali kola nyonso très bien nde to fanda pende to vanda nga nzambe asalinga grâce tenga na zana nga na balite et nzambe ekosala Sephora grâce Sephora ekozwa mobali nde ezalaka na fiançailles bandiki fiançailles na bango ti nzambe ekosunga ba ekobala ba tongo ekomi makambo libala banoko ba revolté ndenge nini Sephora koko bala asali makambo ya oto ya famille ezalaka te bimina noko moko te eloko moko te biso to bandaki ke tozaki wana ka pona Sephora ko bende mato Sephora ko mekate to taliseka nzambe ko mekate nzambe kaka et komaki ba problème na famille mais loko to yebaki nzambe biso to luka to yebaki eloko mabe o salamati et Sephora pe ay ko bala na mobali na e asali pe yango te abimi pe na aboyi pe et Sephora ko bala na mobali na e baza ensemble ba ko vanda basali 2 ans mona oyati donc mona vraiment oyati mais to lembaki pe kate to tsaka na ba prière boloko biso basi to mona kaso ki to bali to komo viser
faut robota pe lisusu famille ndenge ezaka mobali koloba makelele bakomi kotie makelele ndenge nini bana okota na ndako yango so 2 ans kaka mais ba famille musu bazala bongo 2 ans ya pamba bakomi o mwana azoya te mwana biso dasa bandi kopusa na fo mwana to mwana bakoko donc moi dérangement wana et Sephora akokaki yango te Sephora akokaki yango te ayaki kosala oyo biso toboyaki mpo oyo nga na obeta lisolo Sephora ndi abombeli nga te taki ndeko na mwasi ayebisaki yango na moma nini ayebisa nga na moma ke ntango aye kobota mpo Sephora ntango esali ke babalani na mobali ale tofandaka boye tomoni Sephora ekokóma na zemi Sephora akomi na zemi tosepeli tolobi oyo nzambe azwa lokumu bapriere na bino nzambe asali vraiment nzambe asali ekosala na bata Sephora ntango aye kobota ntango aye kobota maternité nde toye kota na maternité boye biso mo totali mpenza na femme tomoni ata trait ya pa Serge te epai ya mwana Sephora nde ngai esalaki nga bien ti nasali ndenge nyonso ye asalaka nalempi Sephora na sololi na ye nde Sephora ayeki kofungwamelanga ayeki koyebisa nga vérité oyo naboyaki soni ekoma tala na ekokweya na onakidaki pa oncle tobimaki nde na ekokoma na zemi nde na ekokoma na zemi ntongo nakomi na zemi kotia akomaki na zemi wana ayebaki ke noko mutapesi zemi to ayebaki ke mobali peut-être koza au fait ntango abimi na noko abimi mpe na mobali ne sikoyo tia akomaki na zemi ayebaki eza zemi ya noko bon ayebaki te bon ayebaki te ayebaki te ezalaki ya noko ntango mwana nde ekobotama mpo ezalaki mobali nazalaki te mobali nazalaki te mobali nazalaka ne bafemme homme d'affaires pardon avoyageaka ndeki na badubai na ye azwaka tiaka mwa time so mwa ba 2 mois ba 3 mois mo place ba 5 mois donc aumelaka mpenza ye mo na voyage mpo azalaka sa bafere na dubai donc siko bia yebaki kaka ezemi eza ya mobali ntango ye moko aye kobota aye koreconnaitre te seke makambo tosaki na noko seke mwana nde aza ya noko nde na yo Aris azali petit frère ya mwasi na yo ça se passe en famille tozwa biso kaka bato lokola ya libota na yo tozosolola eloko mona nobimi awa te toza kaka biso na biso nano awa Olga je pense que tozwi ta ya kosolola na Serge il nous a tout dit je pense que maloba na yo na ya ye c'est vrai qu'ils avaient un discours indirect. Je voulais expliquer, Serge, raison pour une émission. Bon, Olga, sur le camp, il y a des tout cela en particulier. Il faut exposer un peu. Même si Aris, tu bien non? Aris. Ah, pas Serge. Ah. Si tu as commis awa, ni si qu'on a plateau, ils ont pas maté. Oui, bibiso bien. Si yo banda na mwasi na yo, si ekomi ke bobalani et pe mona lelo aye. Likambo eza pasi. Eza pasi, pasi penza même atanga. Na mona ninga obandela te ninga osuka te. Mais nazaka censé ya oluba. Naka censé ya koluba yango parce que to linga ko mingi ningo yo honora biso linga biso de biso pe to linga yo. En tout cas, tu portes ta na cœur na biso. Donc, tu as mis placé à Oluba. Naza mis placé à Oluba. Problème pour mimi biso awa eza. Moi sinon Sephora. Ti bo balanaki. Et ça li 2 ans bo botate. Biso na tim na biso. Eza la moi si soki akoli. En va bala kota libala. Il faut bimana noko. Nini? Olga. Oui. Makamuni lezo kama matela. Aya makamuni. Aris. Pas Serge. Pas Serge. Eza bongo nde nazo expliquer. Donc moi si nyonso pour que sa vie na ya bala, il faut bima na noko. Biso ndenge mama boti biso, oyebi bien si moi sino Sephora za na ba vie de prière. Biso pe to sambela ka to linga mama nzambe biso to zaka basé na makambo wana te même sala makana famille na biso mais biso to zaka basé na mambo wana te biso to yebi nzambe papa biso na mama biso balakisi biso nzambe balakisi biso nzela nzambe et to bande ko benda pe Sephora lokwa yo ndenge obali esala mate pe mutu moko te aotika ko sala likambo wana et sali que boyo ko bala na Sephora donc bobali na Sephora e ko bota isate na mbula mibale mo mana 2 ans mwana oyate
nzoka Sephora ayokaki soni wana ndenge bakoma koloba koti libala azobota te Sephora nzoka ndakendaki et pas oncle babimi na oncle et tant babimi na oncle nde baye kobota mwana wana o lelo Sephora azana na maboko yango moni photo loba na vérité parce que non bi tellement na wana tala na boma mutu tala na boma mutu olga na bi mwana oncle mwana nga mete tira kwa tala aris na bi sus mwana tam mutema mwana oncle bino angaya te na boma mutu mete tira c'est là mete tira quoi c'est maté aris toi très fort sa famille non qui va voyage non qui va mete aussi mangate quoi mete na ko baluke lao mon couple na bête de robino a casse na ko bête ma be ko si mangate ah tira mete Voilà, chers amis téléspectateurs, Naëli Bino Lissola du Toko, je pense que tous dans la commune Yalingwala, normalement ils ont venu Kabamba, mais Tobengango a venu Nyangwe. Mais ils ont ngambo, ils ont Nyangwe, bamapango ils ont ngambo, ils ont Nyangwe, ngabapango ils ont ngambo boye, ils ont Kabamba. Donc tous dans la Kabamba, a venu Ntolo Baga a venu Nyangwe pour comprendre. Référence ces années. Saut de moutons il y a 24. Avenue Wane Kotuana, où l'équipe qui marchait, 2 ou 3e parcelle après qui marchait, ne place au Bissot aux Ali. Awa, je souligne que c'est. Ils ont espace, ils ont le pango, ils ont 15 sur 22. Déjà, Moutazaro, Moukolo Nango, abandonné déjà des travaux, tous les gens des travaux, ils ont dit, ah mais arrêtez les travaux. Pour na bandeko, basala va faire. Pour na bandeko, baza batuya, nzamba pesa moi misolo. Pour contacter Bisso, parce que ah au ça la hôtel, au ça la flat, au ça salle de fête, au ça peu galerie na yo le roi qui marché n'engezali parce que tous dans la grande avenue il y a Nyangwe. Donc tous dans la grande avenue Nyangwe donc ils a 2 minutes na avenue 24 novembre. Donc saut de moteur à 24 novembre sur au côté avenue, je pense c'est dans la 4e parcelle au Komi Awa. Donc sur les gars qui marché au Poussane Moukié tous à Awa. Bien à lobby donc benga pour na bateau basara ba copa immobilier benga pour na moto nga somba lupa on a ça de fête pourquoi pas ça la résidence mais ça avenue moko commercial pour tous à la claire c'est ils avenue moko commercial au ko ça l'hôtel au ko ça la flat au ko ça la salle de fête au ko ça la maison pour na bato ba louaka au ko ça ba bureau donc il y a tellement de choses au ko ça la awa bo benga nga na numéro na ngai na C pour que na pesa bino prix ba détail au somba lupa on a merci. De retour na plateau na bicho pour continuer programme na bicho la vérité en face et ici sur place dans on a papa Serge et puis na de na bicho moi c'est Olga pour lire le test il y a ADN ou c'est bon ko salama après moi solo tourner to solo là qui après aussi ces missions oyo de notre lo tout à l'heure awa to vivre trop par rapport à l'espérance na bicho la vérité en face. Dès comment vous poussez biso qui est toujours à rater mutalobiga à moi na ngado pour biso to ni maman na yo en tout cas il faut tout les gars ADN et comme je l'ai dit tout à l'heure mon frère Serge a mis ses moyens pour que makambo yo ici là parce que na ngambo ya ndona biso moi si petite sœur ya Olga et à lobby déjà que les abongo et ils a déjà le mot de ici sur pas na zo bater au sein ni donc elle assume jusque là mais elle ne veut pas passer dans notre émission. Olga, merci beaucoup. Au sali rôle yaya. Oui. Malgré caprice naïe, mais tu t'es dit il faut le camboué qui est na souka. Oui. Mais sinon, tu n'es pas yeba. Parce que l'émission tant que talami, c'est vrai que talami na mokini mobimbaté, mais quelques personnes au batali. Est-ce que après koleka awa, il y a une équipe dans la famille? Bon, après koleka awa, en tout cas, lui est côté de la famille. Ma quelle est vraiment comme la famille et ba condamné qui biso il fallait pas tout mes mango na télévision na miso abattu. Bon biso peut to meka qui ko défendre pour ezaki marambo comme kana na ngamu na biso pas wana. Nde to croire ko supporter te to zaki na pousser la solution ya kimekota.
nde yango wana tolikaki na télé mais na minute oyo tozoloba oncle vraiment en tout cas bakondanaki ye fallait pas asala likambo oyo asalaki wana na minute oyo azomonana pe te mpo balukaki ye bayoka pe ye mais azomonana te toyebi te soki aza wapi soki ake wapi toyebi te donc azomonana te toluki ye partout côté nyonso mpo toluka na famille mpe tobongisa yango toyoka pe ye bon ti sikoyo mpe tomoni mpe oncle te nde yango omoni toza lisusu awa mpona kosilisa makambo ya examen oyo basaki ya Adam. Donc après avoir couché moto na kata ndako na bunga kenayi. Mon frère. Moni kota kei, acha na mtu ke karma existe. Karma elanda yo partout. Auto sala comme mabe na mukilisa mokilo. Acha na mtu karma kangai. Ata comme stars ma bri. Et ko bakisa na makambo za na kata finayi. Akimit. Mais je l'aurai. Donc on va coûter la difficulté la kata vie nga. Récemment, on a quelqu'un qui voyage à Singapour. Quand tout ça, la crash l'avion. Oh, qui n'a simana, on a un tinana, on a ça, ma bêtise. Azu, c'est là qui mis. Mais c'est Serge, je pense que. En tout cas, l'habité, sur nos acquis, esprit à Rokitate, n'a pas accident vasculaire cérébral, ou bien AVC. N'aïe, y'en a comme les lots, les beaux qui étaient amis. Famille n'a rien perdu. Donc, la minute où la famille n'a pas eu de décision sous. Donc, base de la test, on a été et bien maman pour base de la décision sous. Hollanda. Siko, mon frère, je comprends votre réaction. C'est tout à fait naturel et normal. Bali moi si. Tu peux imaginer la bimi si mbongo belé, mbongo n'a pas si. Na bali moi si. Na honoré ma peste. Et le retour, c'est comme la liste de biens. J'ai tout donné sauf rien. Je suis comme la carte à vie. Hein, papa? Ah. Famille est vraiment catégorique. En tout cas, chaque jour, on va dans le Cambodge. Donc, après ça, on va résultat ADN. Surtout que ça, on a invité. Ceux qui, Maître Danilo, ceux qui, par exemple, tu as une étape, parce que tu as des problèmes. Problème à Liboso, tu as des problèmes. Il y a moi si na yobala, abimina nokonaï. On a des problèmes au Tozana. Et deuxième problème Tozana, on a des conséquences où il salami après Obimanaye, où il bimisi, il solo ya moana. Le résultat est déjà là. Mais, question dans les acquis. Acte au moins si à poser qui, parce que j'ai le temps et au solana de Moussou, même si elle-même personnellement n'est pas au solana, c'est qu'elle a été tentée, elle a été séduite. Dans le sens que grand oncle a ébissé que yo zo botate parce que zo boya kota la kosala makambo et ça ma rapport à bicho et ils allaient organiser bon. Ceux qui, par exemple, ça dit que moi, je suis un moi, ça va retrouver place, il y a pardon par là. Jamais. Jamais de ma vie. Madame, je pardonnez-moi si je suis infidélité. Je suis pardonné. Donc, il y a des gens et pas dans la carte mémoire à Koufa déjà. Et c'est quoi ça? Aïe bangata mbongo afinga maman na afinga bande kolanga mais na likambo infidélité et puis na niveau ni na niveau lokonae. Mais c'est quoi ça? Bible pekisi ba biloko na to wana. Mais pasteur. Balobi on va passer j'ai bien la carte Bible. À côté comment? On ne doit pas rendre on a yo. Non. Non, on ça on trouve normal. Dans un poussé kimia, les a diable, oui, c'est fera très bien. Des beaux bandanas, il y a beaucoup de même si la vie c'est fera très bien. Pour les azorés pas la tête, on va poser ma pourquoi avec le ça m'a renté. Faut leur aimer ça ngango.
Non, l'église, c'est ça, pour la ligne. Pour la Cambote, l'église, c'est ça, pourquoi? On peut solutionner la Cambote, qu'on commence la famille. Il y a un côté, Olga. Oncle. Atika limu, il passe à l'anima, bimi paye. Autorisant mon paye. Vous avez un doki? Et la famille m'a dit, non, oui, non. Non, non, et la famille m'a dit. À aucun jour, on va pardonner. Moi, n'a aucun jour, n'a pas. N'a pas dit qu'à la pardonner les camarades, à terme que le moroté. D'ailleurs, moi, on va pas un doute. Là, ça va pas qu'est-ce à des nèbres. Tant que ça des qu'est-ce que ça va résultat. Tant que l'angaï ba résultat naï ba soki c'est sûr. À ça moi on a, tu as mon oncle. Donc, na makambo bo changa entre. Na péter ma bête. Mon frère, ce sont des choses qui arrivent. Péter ma bête. Je dit que peut-être petite soeur Nayo, c'est fera autant l'émission yo. Bah innocentara motute oya yibi parce que azagi na nzala. Donc c'est pas parce que vous avez nzala que soko yibi o yibi lipa ba olobate bon comme ozagi na nzala to tika ote. Loi ko condamner parce que yibi. Donc devant les tribulations, devant les pressions, il faut toujours kota les lanzambe tina dernière minute. Parce que tout le monde a un miracle dans Mokilo, tout le monde a un bébé salama. Et le mariage, ce n'est pas quelque chose où il y a une décision que vous avez. Quand vous êtes en couple, faites l'effort de partager tout avec votre partenaire. Même les Mikambo Mabé. Même les Mikambo, ils ont Mabé. Donc, confident dans yo, Muto yo faut tout dans Makambo, Muto yo faut solana ye, Muto yo cause ana reteni te ni tabou. Donc, ils ont mon partenaire na yo. Parce que les autres, au monde, on a un couple, au monde, moi aussi, je suis marié, mais Muto ya qui doit confier à mi makamna eza maman bam. Ba la za marié mais Muto ya confier à mi makamna eza petite sœur na ye. Je moi na kati libala makambu ya mobali moi ça yebité mes petites sœurs ayebi am. Makambu ya moi si mobali ayebité mais maman yebi tout ya moi. Donc moi soit du problème na ye maman abiso mais a femme mariée. Bon maman a bu la bête là maman a bon. Donc, nous devons développer cette harmonie dans les couples, dans le bateau Babala. C'est très important. Très, très important. Parce que épargnaka, bakamebele, et puis au fur et à mesure, et poussanaka, et créera une crise de confiance. Et crise de confiance, sur les côtés, harmonie, koufi, bobani kotala na bali sur le roi ennemi, si pour mon abou panzani. Papa, est-ce que il y a sali sa trahison ma casse? Ils ont trahison. Je reconnais qu'ils ont trahison. Vaut mieux vivre un ennemi. Mon ennemi, oui que l'ennemi on a contrôlé vers nanga masanga. L'ennemi n'a pas contrôlé nanga. Mais traître ou ne traîtresse. Le roi est là où il battait. Est-ce que le bombe ou est là? Ils ont trahison à salio parce que sali li kamna sima mon kongo c'est ça. Et puis produire et là qu'il y a pas si devant résultat dans un awa. Je suis désolé de vous informer de Ronanga Moissi. C'est que effectivement votre sœur a silagi vraiment reçu la acte. Donc les tests c'est l'acte qui a vraiment moins en Mon Dieu. Quoi? A moins en donc oyo baluba qui est sous. Olga ok. Ok très bien. Nabia, ok, très bien, ok, dans la dépense, on a tout le salaire. Hein? Dépense tout le mettre à table, ça va dépense, on a tout. Donc, moi, on a pas si, il pas que c'est la marchandise qui n'a pas voyage, donc, c'est pour le moyen âge, n'a pas la moi si. Et donc, si ça va bleu, on a la carte de liste de biens. On a le résultat. Donc, moi, on a raté. Maître, à chaque fois, maître, au quitte. Attends, mon refus, maître. Olga yo! Hein? Olga yo!
Olga yo, boso nga makamba bona la fille nga. Famille nga basi ba télé to qui en justice. Heureusement na salaka communauté de diété. Heureusement na salaka ngo. Heureusement. La pesi maman a raison. La pesi maman a raison. Maman ba makamba mona na musika. Le sukota makambo ekoyi. Mais mon frère, calme-toi. Comment je peux me calmer? Comment je peux me calmer? Parce que on a partagé à chaque fois ma secret. Mais pourquoi je suis tombé? C'est-à-dire qu'il faut se mettre parce que hier, pourquoi je suis tombé? Mais ça m'a secret en côté, pourquoi? Ah oui, puis on est ni Cambia Sony Boy. Cambia ma bébé, boy, puis on est ni. Calme-toi. Oncle Wana, la famille, d'abord, ma cousine, nous sommes tout, basi na edo ya papa ngana taba. Papa ngana taba. Ya basi ya famille na bango. Ali arba misuni. Papa ngana taba. Merci Cordon. Merci na bao nyos batala rabiso. O balingaka vérité en face. En tout cas na pesibino bambote beli. Ah. Papa ma ese sopani papa nanga. Eloko na koluka ko yebiso yango wana lokola yo lobi ki famille na yo ezozela likambo oyo mwasi asasali mabe mwasi aboti na noko na ye aza mwasi lisusu akozongisa ye na ndako note aza lisusu mwasi te ke waza jini na kati ya mariage yango nde tolobaka na bana na biso ya lelo il faut ko protéger mariage avant okende. Il faut aussi les sanano banyongo oyo zalaki nango ba posa banyongo eza ba posa le temps yo zana ba posa wana okokende komi se trouver na ba erreur rebeli tala lelo ozaki na besoin mwana au lieu au patienter te oké ko bimana noko na yo ga kutu la fa passer na lobaki peut-être mwana wana marge ya bimina noko azana mobali na ndako peut-être mwana wana za ya noko te akoki kozala mwana ya mukolo mobali na ye nzoka nde iza au contraire tala ndenge examen epimisi papa nanga Serge zala kimia vraiment oyebi famille ya ba mama wana ya mwasi na yo très bien lokolo lobi bokende justice na yebite so boko kende justice oyebi eloko nini justice akoloba na famille ya mwasi kati ndenge bazawana baza komi se sentir coupable kati na bango eteke na minute oyo babanda ko bongisa biloko nyonso oyo yo balela ki mwana na bango noko wana soki akozala capable akimate azongisa biloko wana parce que mwana wana za ya yote pe famille ata ya yo ata baza bazo bango bako kondima eloko wana teke oyo bali pe après ça noko aye kozwa lisusu mwana apesi ezemi abotisi ye mwana be biloko wana efanda na kati ya ndako na bango ezalaka te ata vie normale boye ekoko zala te en tout cas esalinga pasi makasi famille oyo na ye mwana mwasi yango na ye noko na ye bite noko esika azali mabele kolanda ye lokola nani volcan ezolanda bato yo pende nguzawa na zala kimia nzambe alola akopeso mwasi ya vie na yo oza muto lukaka mbongo na yo nde ko atire basi mususu bapusa na pembeni na ye mbongo na yo opesaki na libala ekozongaka soki ke bino moko bokosepelaki ezonga mama esika azali ata kimi ata boyi koya kotala batala ye mais yana ya azali awo asi ayoki nyonso eleki nzambe alola asunga kaka apesa kimia kati na nyonso bozwaka solution na des familles. Merci. Bonjour à tous, merci Cordon. Bonjour à tous les téléspectateurs. Nous sommes la haute tribune de l'éthique. Et ici, la vérité prend sa place sans ménagement, sans débat. Parce qu'on est là pour notre émission d'évangélisation. Awa, très bien, les traditions négatives n'ont pas de place dans un mariage qui est voué à l'éternel. Ils ont la place.
ça avilisse ou ça avilit la vie, ou avilisse les hommes. Ça bafoue la dignité. Or, dignité, ils ont moko, un magasin. Ça ne s'achète pas dans un bistrot, dans un magasin, dans un shop. La dignité, c'est quelque chose qui est donné naturellement par Dieu. Quand un homme arrive au monde, il arrive avec sa dignité. Moi, c'est tout comme Mobali. Et c'est pourquoi Nzamba Lirato Tambola, c'est un principe biblique. Le principe à l'Ilobankolo, poété, et Tamboli Nabiso, et à la Semba. Et Tamboli Nabiso, et à la Malunga. Et à la Teke Batoamonio Zoleka, Baza Ochona. Voilà pourquoi ma tradition est belée. Ma tradition est belée, il y a bien été. Je connais même, il y a des traditions où on touche même aux parties physiques de la femme, sous prétexte de ceci et de cela. C'est pas bon. Nzamba lingaki moto aya mobimba. Bino oza ko mutiler ba partie mususu pour gagner quoi? C'est pourquoi nous disons à tout le monde, marchez selon les principes de Dieu. C'est Dieu qui a créé l'homme et la femme. C'est Dieu qui a institué les mariages. Alobi, bosala boye, bosali. Boye, bosala te botiki. Quand vous allez dans la zone kassaïenne, c'est ça là où on parle de Tchibindi. Pour les Kassaïens, ils le savent. Un enfant ne veut pas voir la dignité de son parent. Qu'il soit son père, son oncle, son frère. Quand on parle d'un parent, c'est ça. Donc, Motoyo, a une lignée familiale. A comment on a monté? Et d'où ça vient? Oyo Nzamba pesi mi beko, bidon goya nango non ngandem na okatariban. Ça n'existe pas. Ils ont formé, il y a dragon, il y a diable, toyani. Bon, pour Serge, naebi ke awa tolobara makambu ya to kabolanga na biso batute. Mais la logique des choses, c'est que cet oncle-là, même sur le plan juridique, il est poursuivable. Dans la famille, n'a évité s'il mérite de rester encore dans les sceptres de la famille, n'a évité. Mais en tout cas, il ne mérite pas de rester dans la société. C'est tout ce que nous pouvons dire. Serge, tu refais ta vie. C'est tout. Si tu prends une telle décision, nous, on ne va pas te condamner. Merci beaucoup. À part 10 commandements dans la Bible, tout le monde a que Moïse a mataka pour kozwango. Biloko tout au kutara tozana ona mukili awa ezapeka batunde basalango. Ba coutume nyonso toyokaka o na coutume oyo faut kosala boye, na coutume oyo faut kosala boye, ezaka batunde ba placer yango. Donc soki bato ba placer ba coutume oyo bomoni ke na ndenge ya société boye eza ko déranger, bato pe boko longolango. Donc eloko ba ko longola te eloko nzamba établi par exemple toza to décider de l'obité de tongo de 6h à 18h et ça la butu de 18h à 10h comme moi to corriger parce que les amara nzamba nim ta établir. Mais na makambo eza na mukili aka ndenge bato basala ki yango nebe boko longola. En tout cas, moi je pense que à ce niveau, avec la façon dont mukili évolue na ndenge le bato babi lo banzambe, il faut pas vous laisser emporter par des principes, il y a des coutumes, vous savez, il y a beaucoup de gens qui ont connu des sérieux problèmes parce qu'ils voulaient être liés à la coutume. N'est pas la biseuse arabe, pas la biseuse arabe, pas la biseuse arabe, pas la biseuse arabe. Tant on croit en l'eau, on peut faire en vie. Et tant on peut faire en vie, des gens lingo lingate au salam. Quelle est cette histoire? Il y a que moi, c'est à Bali, Fabi, maintenant, nous n'est pas bota. Si vous avez ça, on la formule. Donc, pour montrer que les gens auront un moro. Quelle est cette formule-là? Oh non, moi, la fois, balana, no, konaye, pour tout ça, ceux qui bakin choudi, tout ça. Ça sont des choses où les lots, sont totalement tout le monde est dans la sens. Mon frère, l'autre fois, au Silika Makasi, et là, je sais que vous avez un choc. Je vais répéter le même parole au Papa Noël à lobby. Des sujets à Panayo. Na roloba note ke boya mwasi na yo na rotinda opete botikala mais en tout cas des sujets apa na yo vous avez le droit de refaire votre vie obali mwasi honorer mais muta consommer lo e noko na bango les a resomber loko olosa elango muto ateki lo ye mo azwa saleli yango donc exploiter nga
d'exploitation, on va exploiter dans la famille, na bango. Le bazonga le roi papier génique, on doit utiliser moto qui a pas aussi mamasa ça ma boaki ndengai. Mais ce qu'on a on met mayo quand na piste ya Bible bisi so kozong sa mabe na mabete. Là so maboko na bi maboko no na osengi le mayangwana. Tika justice nzambe o et bundelo parce que moi makambo no so eleki akokaki pe kobimana noko na ye mwana na pazaki mwana. Olongo ye bapata mukomote ke moi so yo bimana na ye abimana noko na ye. Peut-être malédiction n'ingé lando na sima. Eza mukie kutu kozanga mwana bilo mibale. Moi je te dirais plutôt rendez grâce à Dieu que peut-être naissance ya mwana wana ne bundelio pour que obima parce que oza mutaza muta business na ebineni ni monde business etambolaka esenga foza pepele so za na makambo ya bienté et kanga makambo. Donc moi je pense que na niveau oyo je sais que oza na choc que moi si azaki na zemi oziye po ya mwana on kutu 8 ans vous allez même à contact na été po mama zo lingate et histoire au ponanga je te dirais zalaka makasi va refaire votre vie. Ok, merci. Mais en tout cas, dans ces pays, il y a une initiative qui a été Makambo na TV. Pour ébéler basabi na captivité ba Makambo. Vie ba rota la émission. Et que tina bango pe so bazana ba secret na mitema na bango ba avouer devant les balles na bango. Mais déjà tu nous rassures que comme même produit ni procédure monter il y a ba justice au funda ba tout ça vous rassurer biso ça la monter. Papa. Non ça là. On a la famille dans le lobby, on a exécuté. Le lobby qui va au fond, va dédommager mon habit zonga. Et puis nous koana, va lutter partout. À moins qu'il y ait avant la 3e ciel. Tout ça qu'on a ça mon cul au zoyer. Pour ça nini. Bah quand on a ça prison. Après yo gagné ni. Après on a se défoulé parce que pas son na yoka. Le jour que j'ai appris, il le koana mutunanga. On s'en a bien insomnie, on a raté. Sauf que somni ferté, on l'a raté. Chaque jour, on s'en a bien insomnie. Sauf que la ministre somni ferté, papa pongi zate. J'ai beaucoup pensé. On a moni noko, on a monaté. On a moni zanoko, on a monaté. En tout cas, on a pardonné à Yatam Koromo côté. Asa la vie naye. Et puis, moi, on a wana. Bake naye. Basa la oba moni. Soba ko kol se. Soba ko kufa. Na mtunanga. Ces frères ils raté, on n'a pas été raté. On reprendre vie nanga, ne peut pas conseil siko. Bon, je pense que je ne serais pas peut-être forcé, mais je dois temps réfléchir avant que nous maman refunda. Organiser le hôtel de là. Justice Anzam et les nyonso. Justice Anzam et Bundelio, on sait en fameux j'attends. Sinon merci beaucoup pour Nathan ayo, on va pas continuer à discuter comme ça, c'est intéressant. Merci la bande retour botali, biso to scanner frère na biso. To me rappelle au sola neni to aussi ça du cambo en dehors caméra. Mais mukina ba mukina na sinon non mais sa famille nanga papa makambo conseil au pesinga sikona quelle sa famille nanga que dans qui va conseil de part et d'autre ba bi que meilleure justice les alliés en Zambie. Na mon cas lelo pour nga espère au venger. Na ça ba tu mabete. Mais so baninga mabe na ko ça mabe plus que mabe. Mais na ko me sa famille nanga. La vie nous repose une exhortation qui limbisa Bible limbisa bonaboui en tout cas non cas non c'est dire c'est libéré kolimbisa c'est trop dit c'est libéré non na makambo fongola nzela na yo yozala kitoko makasi. OK, c'est pas un problème. Merci beaucoup mon frère tout le monde ani bye. Gloire soit rendue à l'Éternel notre Dieu, que le bon Dieu vous bénisse, vous protège partout où vous nous suivez. 2025 sacerdoce raté, c'est l'année de gloire, c'est l'année de restauration, c'est l'année des récoltes, c'est l'année de changement, c'est l'année des exploits. Moi, je crois au nom de Jésus. Dieu nous a promis le lait et le miel. Cette année 2025, nous allons vivre cela au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Écoutez bien, Dieu m'a donné l'orientation sacerdotale pour cette année 2025. Nous avons 3 mois de préparation. Janvier, février, mars. 3 mois pour la prière, torrent de Kérit. Profitez pendant ces 3 premiers mois, premier trimestre. Nous allons prier ensemble. Envoie tes sujets de prière. Partout où vous nous suivez, envoie juste ton sujet. Dis l'homme de Dieu, 2025 c'est mon année. Je suis stérile, j'ai des problèmes de papier, j'ai des problèmes de santé. Rien ne marche dans ma vie.
Tous les années étaient toujours pareilles. Mais 2025, je vais expérimenter ton Dieu. Expérimente mon Dieu pour cette année. N'hésitez pas d'envoyer ton sujet de prière. Voilà mon numéro. 0033 7 66 27 40 02. Tu envoies ton sujet de prière. Nous allons implorer la grâce du Seigneur ensemble. Dieu nous a fait grâce de créer des équipes de prière et c'est là où nous sommes en train de prier. Tu envoies ton sujet, envoie ton numéro et nous allons commencer à prier chaque jour, implorer la grâce du Seigneur. Tu témoigneras cette année 2025. C'est l'année de ton témoignage. C'est ton année de témoignage. Tu seras parmi les gens qui vont témoigner. Que la grâce et la paix du Seigneur vous soient multipliées. N'hésitez pas d'appeler maintenant. Je crois à ce Dieu-là. Je répète, je crois à ce Dieu-là, le Dieu des miracles. Si ton Dieu-là est mort, essaye mon Dieu. Sacerdoce ira tardé, ça ne va pas rater cette année 2025. Essaye mon Dieu. Que mon Dieu vous bénisse. Merci. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, c'était bien, oh. Vincent Chilouise, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité, la actualité. La voix du